Merci beaucoup mama Rosalie, kaka ndenge outi koloba, bolingo ya poto, il faut koyeba ntango tokutani awa, biso nyonso tozali bana oyo tokutani na kati ya terrain, toyaki molukano, tozali baluki, toyaki nde koluka, toyaki koluka. Alors que tokosala baconnaissance, oui, c'est normal, parce que esika Nzambe akeli bato, atie bato, il faut bato bayebana, bato bazala na bomoko. Mais koloba te ke oya epai ya moninga mpo oloba ete ngai nalingi yo mingi koleka. Mais ntango bakotala ete, ntango oza kobimisa liloba ete nalingi yo mingi koleka, ntango bakotala na nsima ya mokongo, ozali koluka ete intérêt moko na nsima ya moto oza koloba ete olingi ye mingi koloba. Oza même prêt ya koboma moto wana. Mpo nini? Mpo ete yo ozwa succès. Yango wana tozali koloba, tozali koloba yango na ndenge ya mabe te, mpo ntango mosusu bozwa ete biso tozali bato mitema mabe ou bien tolobi. Non, tozali koloba yango na sens ya bien. Ndeko, ntango olongwaki na famille na yo, famille na yo bayebaki ete oyaki awa mpo oluka lobilobi osunga bango. Bafamille na yo, ntango olongwaki na Congo, oyaki na Poto awa, bayebaki te ke yo oyaki na koluka nde makambo ya politike. Bayebaki oyaki nde koluka mpo ete lobilobi osunga famille. Oyebi, toyebi bacondition nini oyo na Congo bato bandenge bazovivre. Alors ndeko, yo lelo ye obosani kosunga famille na yo, okomi kotalaka makambo ya bapoliticien bakoya kokosa yo o 25 000 tonnes. Toza na 25 000 tonnes ya baarme, tolingi tokende kolibérer Congo, tozali kote ya dongo, kala te tozokende na Kinshasa, bopesa bacotisation. Yo mbongo oyo oli olongola ata 100 euro wana opesa baparent na yo na Kinshasa, non, yo ozwi 100 euro wana, oza kopesa na moto oyo azali koganga o 25 000 tonnes. Ayebi ata te makambo oyo azoloba. 25 000 tonnes oyo azoloba, 25 000 tonnes, ayebi 25 000 tonnes yango soki ezali ndenge nini? Après bino mpe bakongole bolengilengi, kala te bazokóma na Congo 25 000 tonnes. Ignorance yango wana, kaka ndenge mama Rosalie awuti koloba. Tala papa Roli, ndenge mama avandeli ye pembeni ya makolo, mama aza koyoka bamasolo nyonso tu mwana azali kobetela ye. Ntango mosusu papa Roli, depuis akenda Poto, asali ntango mosusu ba 10 ans, ntango mosusu ba 15 ans, amona nanu mama te. Mama amoni mwana, mposa kaka mama alobaka papa Roli ya kovandela nga na makolo, parce que ezalaka esengo mingi komona mwana na yo bambula ebele akenda Poto, bambula ebele, abimeli yo pwasa. Yango wana tozali koloba ete tolobaka yango ntango biso bato ya Zumel mingi tolobaka, tolobaka yango pamba te. Mais tolakisi bino ete bolingo na biso ya solo, bato tozali na Poto, bato oyo nde balingi biso mingi koleka ezali baparent na biso na bandeko na biso bazali na Kongo. Bango nde babwakelaka biso mabolongo na se ntango nyonso, kosenga na Nzambe: Nzambe, pambola un tel, pambola papa Roli, pambola ndeko Roger, pambola mama Rosalie, mpo ete lobi azwa. Bango nde basengelaka biso. Mais moto azali na terrain oyo alobaka ete ah, papa Roli, nalingi yo mingi, mais soki apesi mikongo, ah, type wana mpe alongwa kuna, ah, ye mpe akomi kolekisa, olakisa nini yango. Mais azoloba makambo mosusu epai ya baninga ya mabe na nkombo na yo. Soki akomi epai na yo, ah, yo oza danger, ah, yo mpenza nalela yo ndenge akosakana te. Ndeko, kolongolaka idée oyo eza na motu na yo te, oyo ozalaki nango ntango olobi ete na ye na Poto, na ye nde koluka mpo ete nasunga famille. Mais soki yo obandi kolongola idée oyo ntango oyaki na Poto mpo oyo oloba ete na ye nde koluka, okomi kolinga ete kolakisa ete yo nde grand mikiliste, kosombaka bamasanga, obengisi bato, osombeli bango bamasanga, opanzi bamasanga, komelisaka bato bamasanga, ndeko, ozali na yo ntina te. Wana ezali kibolole, mpe okozala kaka motu moko oyo ete ti ndenge okovanda na Poto, okotikala mpe kozwa eloko ya malunga te. Tolobi te ke moto akokokaba te, non. Okokutana na baninga na yo, bosombi babière, bomeli, mais oyo ke okomi kosala yango, ozwi mwa mbongo moko boye, ale obengisi bato mpo basi bazali wana, ale pesa kuna boye, pesa bière boye, sala boye, sala boye, mpo bato bamona yo, eza na ntina te, eza na ntina te. Yango tozoloba ete bandeko congolais, tokozanga te koyebisa bino: bokeba, bokeba, bokeba na komipesa 100 na makambo oyo ya bafaux politicien congolais oyo bayaki na Poto a mpona koluka vie. Ndenge yo mpo oyaki koluka vie, ndenge bango mpe bayaki koluka vie. Ebangisa yo te ntango mosusu bango bazokoyela yo bapoliticien. Okolanda mpe bapoliticien yango, okomona mpe makambo ya malonga ezali te. Bandeko, ere moko bakongolais faut tofungolaka mayele, tofungolaka mayele na biso. Toke mosika te. Mpo na kolakisa bino te biso ba congolais oyo tozali ya na poto ko bandeko na yo ba parents na yo nde baza na souci na yo makasi nde bakanisaka butu mpe moi kolela na Nzambe Nzambe apambola yo mpo lobi lobi ozosalisa bango. Botala foto ya papa Rolly ezali exemple monene, foto ya papa Rolly ezali exemple monene, tokokende mosika te. Tala ndenge mama avandeli ye na makolo. Tala ndenge mama na ye avandeli ye na makolo. Mama posa aloba ete papa Rolly yaka na mema yo. Mais papa mukolo hein, mino ebele na munoko. Mais tala ndenge mama avandeli ye. Mpo na kolakisa ete tozwi foto oyo pamba te, tozwi foto oyo mpo tolakisa bino ba diaspora congolaise oyo nde bozo kosakana pamba pamba awa. Olie ozuluka mbongo osalisa ba parents na yo non, ovandi awa makambo ya balonga te ba masolo ezanga ntina o boye boye kofinga kaka bakonzi ya mboka. Tala exemple yango oyo. Po soki biso moko tozwaki foto ya euti epa na biso, bolingi ata mosusu bomona yango nde, mais tozwi sikoyo foto kaka ya un auditeur ya biso ya bato ya Zoom Mil atie yango mpe na Facebook, tozwi yango totieli bino mpo bomona bolingo. Omoni ndenge mama avandeli ye, mama azomona kaka ndenge alobaka papa oliyaka na mema yo. Donc mama azoyoka ba masolo, donc ba masolo ba meme ndenge eza wana. Donc mama mpenza ko tala kaka nde baza bango mbale, je suis sûr soki otuni ata na papa Rolly, mama alobaki ete botika ngai calme nasolola na mwana na ngai, alingi ata kutu moto mosusu apusana pembeni te, kokamwa. Yango wana bandeko, totika ko negliger ba parents na biso bazali na Congo, ezali malamu mingi te. Ndeko oyaki koluka vie na poto, luka ata mwa 10 mwa 20 tindelaka bango, ekosala malamu, bakobanda kosepela pe kobwaka mabolongo na se kosengela yo epa Nzambe. Mais soki yo ye okomi kokota na makambo ya ba politique, koyokaka n'importe quoi ya ba politiciens congolais, ndeko obandi kobunga nzela, obandi kobunga nzela. Wana ezali kaka exemple moke topesi bino mpona kotalisa ete ntango bino boza koya eh, nani eh, eh, mama Lando alobaki boye yo eh, eh, nani eh, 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 papa Ngwanda alobaki boye eh, bino wana boye eh, ndenge eza wana babomi bato kote ya nini oyo eh, il faut totambola. Boza kolanda kaka ba makambo ba politiciens bazosala, entre temps yo ozosala kaka ba makambo oyo loliyenge banini. Ba parents na yo bango bayebi te mwana na biso totindaki ye kuna mpona makambo akende koluka mpo lobi lobi asunga biso. Yo mpe moto mosusu akomona ata mosusu bateka katikati ya lopangu mpo na yo, bayebisaki ke bayebaki ke ata mosusu okozongisa 3 mapangu 4 mapangu, okomi awa oye kokutana na bamakambo oyo ke elekeli yo moto, ozoyeba te ndenge nini okozongisa 3 mapangu 4 mapangu, okomi rebelle, okomi na yo okombata. Tala bandeko ba bolingo, soki olandi bato mingi oyo parmi oyo baza komibenga bakombata wana, botala ata to babenga oyo bamokrekese oyo soki banani oyo baeme kamangu banini, soki otali parmi bato wana bolobi bozonga mpenza nsima na bahistoire na bango, ndenge ntango balongwaka na poto, bamisu na kati na bango batekela bango bamapangu mpo baya awa na poto baya koluka bazongisa mapangu, bamoni moya kozongisa mapangu eza te, ale bakotisi ki rébellion na bango contre gouvernement. Bamisu ndenge bazali na aluki vie, aluki vie, aluki vie, amoni moyen te, akoyeba ndenge nini ya s'en sortir te, ekomisi ekanda na bakonzi ya Congo. Mais ezali mawa bandeko, ezali mawa. Yango wana oyo ngai nazalaki na yango mpo naloba yango wana, image oyo ya foto oyo ya mama ya ndeko Rolly Matondo na mama na ye, en tout cas eza image moko esepelisaki biso mingi, toyokaki esengo. Ngai ntango namonaki yango, sans flatter papa Rolly Matondo, namonaki yango esengo, naye kotala na bi oyo mpe ezali esengo ntango ete nakoki na Kinshasa boye, mama na ngai kovandela nga boye, po toyebi ndenge ba parents na biso bazalaka na esengo, toyebi yango bandeko. Yango wana nani yango akoya kokoso lelo yango ngai naza na bolingo na yo koleka, yaka signer pétition mpo ete tokende kolibere Congo. Ela ela yango wana toza na mingi ya koloba te. Foto wana ya Rolly Matondo elobi mingi mpe eza na signification makasi. Tala mama ndenge aye kovandela ye na makolo, ebongo yo sikoyo mwana mosusu ou bien mwana moko kaka ya quartier ya balabala ye akokata lisolo wana, okomona mama ndenge akotomboka, okomona mama ndenge akotomboka. Tala kaka mama ndenge azali concentré, litoi na ye nyonso tu, tala kaka ndenge aza na Rolly Matondo, misu na misu, zolo na zolo, donc alingi mpenza ayoka mpenza oyo mwana na ye aza koloba. Yango wana toza kolakisa bino boye, bamama nde baparent na biso nde bazalaka na esengo ya biso bana na bino, bana na bango, mpe bango nde babondelaka mpo na biso. Mais yo ye na poto awa, okoti na bamakambo ya baeglise, bakomi kokosa yo, baparent na yo nde balukaka yo mpozo. Ndeko, botika babiloko pamba wana, zongela nzela ya baparent na yo, luka baparent na yo, senga pardon, tika babiloko pamba pamba wana ya koloba ete ah non, d'ailleurs kutu na église bayebisenga bo pasteur alobaki boye. Pasteur azopesa yo prophétie oyo baparent na yo nde bandoki. Okotala na famille ya pasteur wana, badésordre kutu ya kosakana te. Tozongisa nanu vie na biso en ordre, totika bamakambo ezangi ntina oyo nazalaki na yango. Yango wana vraiment papa Roli Matondo, bravo, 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 tosepeli mingi. Foto wana elobelaka biso mingi. Ntango mosusu yo moko oyebaka valeur ya foto wana te, mais ezali foto moko eza na signification moko ya monene, monene, monene ya kosakana te. Ezali na foto moko ezolakisa ke bato oyo baza na souci na biso lelo oyo, bakongolo oyo toza na poto awa, ezali mama Landu te, ezali Honoré Ngbanda te, ezali nini te, ezali baparent na biso. Mpo mama Landu mpe azoluka vie na ye na poto, moto akosa yo te. Honoré Ngbanda mpe azoluka vie na ye na poto, ndenge bino boyaki koluka, ndenge mpe bango bazoluka. Mpo ete na minute oyo, source oyo bazalaki na yango na Congo na ntango ya Deuxième République, esika bazalaki kozwa bambongo, source eza lisusu te. Kokanisa teke bango nde bavandi ya bakangi maboko mpo bakolobo ah, mpo nga naza avocat o, mpo nga naza boye, na koluka te. Mpo ete non, baza koluka vie. Bapétition wana basinyesaka bino eza pamba te, mpo ete balia na nsima ya mokongo na bino. Ntango bango bakokosa bapétition, bambongo ezoleka na bacompte na bango, mais moye boyeba eza te. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba mpo ete to continue émission na biso. Nabanzi ete tokomi mpe na suka ya émission na biso déjà. Papa Botam bazosala déjà signe kuna. Mama Rosalie, natikeli yo maloba. Papa Botam, oui.